Bakuyakolanda Canal Congo Télévision mbote pe matondi mingi bipai biso boziri bakuyakolanda lokolo ya Congo sango ya lokota ya Lingala tokofunga na sango ya biso ya lelo na ngambo ya Assemblée nationale pona kuyebisa na bino te bakeremi beko to pe ba député nationaux bakoleka bongo na kopona mokolo ma lelo bato sambo ba bakofanda na bureau définitif ya Assemblée nationale lokolo ya Congo tobongisa ki sango yango na lolenge loye tolanda. Soki makambo manso matambulu na ndenge ya malamu, eleksyon ya bureau definitif ya Assemblée nationale ekosalema mokolo mwa lelo. Bakirimi beko banso tope ba député nationaux babengamaki mokolo mwa lelo mpo ya séance plénière kuna na palais du peuple. Bosengeri koyeba te compromis esilaki kozwama mpona likambo etali liste ya bakandidat ya Union sacrée de la nation, plateforme parlementaire majoritaire, pour la conférence de sa bureau définitif et Kokamba Assemblée nationale la République démocratique du Congo yango sima ya basanta ya kowelana na boye bosengere koye bate ba candidat ya Union sacrée de la nation ba ebandimi bango ezali bato oyo président Vital Kamerhe, premier vice-président Jean-Claude Tshilumbai, deuxième vice-président Christophe Mboso Kodiampwanga, rapporteur Jacques Jolie Sengekeli, Kester Chimène Polipoli, Kester adjoint Grace Nehema, député Yakod, Oyake Nankombo Yalisanga ya AAAP Yango, Simayakoyo Kanatope arrangement, Oyesere Maki Katina regroupement politique Mibale. Nzokande Bonga ya rapporteur adjoint et Tikaripo ya bandeko ya opposition. Ensemble pour la République, ya mona mboka Moïse Katumbi Chapwe, ba pesi candidature ya honorable Munongo Inamizi, nzokande mona mboka Constant Mutamba, ye pe apesi mkombo ya ye pona kowela kaka e bonga yango. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Tokokoba sena sangwe tali bilo ya Assemblée nationale bande kobalandi pona kuyebisa na bino te kamera na biso ekitaki na balabala peto mekaki kozwa makanisi ya bana ya Kinshasa pona kuyeba nini bazali kozela pona bureau définitif ya kokamba bongo Assemblée nationale ya République démocratique du Congo Claude Lona Kinyamba. Kamera na biso ekitaki na balabala mpo ya kozwa makanisi ya bana ya Kinshasa na tile ya maponami ya bureau définitif ya Assemblée nationale mayema kosale manaposo oyo tozali na yango. Liboso ya bana ya Kinshasa tomekaki kotuna bango soki makanisi na bango mazali penza boni boni toyoka bango moko sima na mosusu ndenge balobaki. Bon, mpona ngai lokola Union sacrée eza eloko moko boye vision bakoloba vision ya mokonzi ya mboka mutesala eloko wana pona ngala ya souhaiter ke eloko moko ya bien za wana. Tomoni va présenter du sort tu bien que tu maîtrises non le bako mona bango te parce que makambo za lagi na batrakation ba lagi na mo ba discussion mo ebele bele. Bon, tu yebi que le meilleur est bini oyo ba sélectionner le pour la bato ba ko travailler na bureau wana aza déjà na confiance ya ba député nyonso ya Union sacrée par rapport ya respect ya droit et puis ya respect ya la démocratie ou Salem na Union sacrée, je pense que ils ont toute leur confiance ba député wana baza toute leur baza na confiance na bango na bato ba tie lokola na bureau wana pour ba diriger donc voilà moi comme ma peau na expérience ya Vital Kamerhe asali déjà avec l'expérience na ye ala pe mutu abwanya na na si je suis d'accord que en ce bureau wana ça la normal peuple congolais. Nasonge sosu bandeko balandi bosengiri koye batemwa na mboka Jean-Pierre Bemba Gombo azomaki na mobembo na kere ngumba mokonzi ekolo Egypte kasipona koye bantina ya mobembo mwango tolanda bilibiye akomaki na kere ngumba mokonzi ekolo Egypte mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo Oyazali vice premier ministre, premier ministre Yangila Kamambi à défense nationale, pays ancien combattant, Yekolo Congo démocratique, Azraki Longo na Moninga Waye, Yekolo Egypte, Ndeko Mohamed Zaki. Bango Babale,
bakambaki elongo mululu ya kusukisa lekita ya commission militaire mixte kati na kolo Congo démocratique mpe kolo Egypte. Onte ya lekita mei balobelaki makambo matali botombwani onte ya mokili mwa Afrika pe lisusu likambo etali kobatela mpe kofandisa mokili mwa Afrika kolandisama na makambo me mazali kolika sasa ipi pe lisusu batraki bibemba na to mpe ya kor ya mampinga onte ya bikolo biyebi bale ekolo Egypte mpe ekolo Congo démocratique. Jean-Pierre Bemba Gombelongo na Mohamed Zaki balekaki na kokamba molulu ya kosukisa likita to réunion ya comité militaire ya bikolo biyebi bale epai esusu boyebaka te mokambi ya mampinga atalisaki esengo ya ye oyo azali na yango ya komona te boyokani bozali malamu mpenza onte ya mampinga. Omaloba maye Jean-Pierre Bemba Gombo atalisaki esengo ya ye komona te kati na ekolo Congo démocratique mpe ekolo Egypte boyokani ezali malamu mpenza atondoki botonde bandeko ya ekolo Egypte na lolenge ba komipesa kanzoto pe molimo mpo ya makambo maso ma mazali koleka omokili mwa Afrika. Bosimba ete yambo ya manso Jean-Pierre Bemba Gombo akendaki nesike Bengami Place du Soldat Inconnu mpe na mozolo ya Nkondo Anwar El Sadat wapi pa ya lekaki bongo na kotia mbe ya ye. Tokotike ngumba mokonzi Kinshasa tokende na tuko ya Equateur mambenga pilipili libende mingi penda na mbanda kakok la civile pona koyebisa na bino te sima ya kolekisa santa mibale na boloko mwana mboka Justin Putunkoi ati ya bikoro asila kibongo kobima eleka kiboni boni tulanda. Sima ya kolekisa sansa mibale na boloko ya mbandaka kokla civile mwanamboka Justin Putunkoi administrateur ya territoire ya Bikoro asila kikozonga na mabele ya bankoko baye na Bikoro na etuka ya Equateur mambenga pilipili libende kokoma na ye na mboka Bikoro putulue mati makala mati kali bana ya Bikoro batondisa mina esengo baye mbinzembo pe balobi ezali Bemba moto akoki yokalo kito mona mboka Justin Putunkoi azere mokambi ya territoire ya Bikoro bakambi ya mbanda kakokla tivile batiaki ya maboko pona likambo oye yebani moto te ezangi pe makolo likolo ya kobundela bana mboka Justin Putu babomba ke na boloko sansa mibale bakonzi ya Mouvement de Libération du Congo MLC basra ki maso kino lelolo ye mwana mboka Justin Putu azongi na ngbende ya kokamba territoire ya Bikoro ya solo tokoliki ya temosala ye ya kosala ekoleka na kopesa lokumu penza na territoire ya Bikoro pe na Mouvement de Libération du Congo MLC lingomba oyo ye azali na République démocratique du Congo bato ya bosembo pe bosolo balinga kabangote Congo démocratique elingi bato ya nyamu nyamu bato ya lokoso bato ya moyibi bangonde bazale ko bika malamu kati na RDC kasi bato ya bosembo lokola Justin Putu suka na bango boloko suka na bango komona pasi kasi ata bongo Justin Putunkoi akotele mapenda lokola nkoi ya mobali pona kobate la territoire ya Bikoro lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana kamera na biso bande kubalande kitaki na balabala pona kotala baji oyo zele koteka ba mikolo meye nengumba mokonzi Kinshasa pe makama na nzoto ya bato tolanda mikolo oyo nengumba mokonzi Kinshasa masanga ya sukale tope baji ezali koteka malandenge ya kosakana te na ba boutique na quartier na ba barabala na ba arrêt de bus ba ji ezali koteka ma pe bana mboka ebele penza bazali komela yango kasiri kambo ya mpasi pe mawezali ete bato baike ba bazali komela ba ji oyo mingi penza bana mike bazali kozwa bokono ya sukali to pe diabète na l'hôpital ya pédiatrie ya Kalembelembe ezami na commune ya Lingwala kosakola rapport moko wa pepa ibatalisa kite ba na mike mingi penza bakome kozwa bokono ya diabete tope bokono ya sukali mpona yango
tokobwa kambela penze pa ya baboti bale kakosa la angel na baji oyo bazale koteka mikolo oyo awa na ngomba mokonje Kinshasa Zambi ezale penza ko bebisa bomo ya bato ebele bande ko yo office congolais de contrôle OCC bango pe basengere ko sunga biso pona ko yeba nini basengere ko pesa nzela eko kakokota kati na mboka na tina tebana mboka bako akoza makoki ya kulia tope kwa mela yango soki na bamboka mosusu baji oyo zere kwa mela mate kasiri kambo ya kokamwa Congo Democratique mingi penze ngomba mokonje Kinshasa eko maloko la fulu ya leta oyo yamba kabilo konyoso kokamwa lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Na sengi susu bande kubalandi bo sengiri ko yebate na ngambo ya boulevard de 30 juin na commune ya Gombe bikunde tope ba fulu e botami e pai na pai tolanda. Kambeteli boso to ngumba mokonje Kinshasa to yebite soki e koma lokola lolenge ya kubike ya mibale ya bafandi ya ngumba mokonje Kinshasa. Tozami awa na commune ya Gombe mengi penda na boulevard de 30 juin. Yangweze lokola kitalatala ya ngumba mokonde Kinshasa. Kasiri kambo ya pasi pe mawezali ete na katia boulevard de 30 juin okokuta bosoto bikunde wezele kulumba nsolo banzinzi bazale kotambula likolo na yango na butu pe na moi. Kamera na biso kitaki na bioko bisika ndakisali bosu ya galerie présidentielle epai wapi ekunde moko ezali nesika yango. Bana mboka bayeba kofanda kawana pona kozira mituka na bayeba kosala kamimbongo ya mike mike bazere kokufa na nsolo ikunde oye zere kobimisa. Na ngambo ya Grand Poste esika ba plus bakotere maka ikunde pe komane sika yango. Na tango yo giste matata ponyo mapon esika oye koma kilokola poto peto ya kosakana te kasi lelo trandenge yango ekomi bosoto. Ndeko moko akangaki monokote na pasi na motema abeta kilo kole pona koloba boye. Tokanisi te bakambi ngumba mokonje Kinshasa bakozala penzela mosala monene ya kosala ya kulungula bosoto kati na ngumba mokonje Kinshasa. Zambi soki na komini ya Gombe bosoto ezali boye bongo na bakomini mosusu ya Kinshasa bosote kozara penza motindo nini? Lokole ya kungu ndakisa